Oyeba nini? Donc moi, c'est un grand plaisir de voir et de comprendre que Ferre Gola était plus que national. Jour yango, ntango Ferre ayi na, donc omoni chariot automobile ya Ferre, osenti que te moto wana na Près de 18 quand même voiture. Otali concert ezalaki mibale na ville, mais parking ya bato etondaki, ezalaki ya Ferre uniquement mpona concert na bango. Banda bulango aza concert ya défi. Nzoka biso toyebi edake moto azwa kao, bayemba nzembo moko ebembe kao. Nzoka bango moko bazwa ebembe kao. Na monde ya musique, tona bamito baebele, bavendeur d'illusion, bato mosusu baa na baorgueil. Moi, j'ai dit déjà, l'orgueil est la seule force de l'imbécile. Boyaki na ntembe, bokosuka mpe na ntembe. Sikoyo oyaki bien, guerre ya Wenge etikala kobima te. En dehors ya Wenge, ezala na grandeur moko boye. Ferre ayembaki wana vraiment, bato oyo balobaka o te Ferre asali, bazongi, basuki, mais Ferre Gola ayemba et puis alakisaki bato. À part kolakisa bato makambo ya koyemba, Ferre Gola ayaki na babiloko etali ete abimisi charo automobile mpona Un pays qui est sans culture est un pays mort. Et quand il y a un artiste au nom de Ferre Gola qui fait parler la culture et que vous êtes derrière cet artiste, vous continuez de faire parler. Là, il faut en tout cas venir aussi soutenir parce que nous, notre Merci. est dans le cadre de la culture. Donc, là, Génération oyo qui a cette force de la très bonne musique, c'est Ferre Gola. Monde entier botalelanga Kongo, température ya mama Rosette la fleur na dambu. Kongo température eye na mopepe ya sika, yaya tobina ye. Kongo te eye na mopepe ya sika, pepe ya sika, yaya tobina ye. Kongo te. Merci beaucoup, chers amis, chers abonnés de Frappe TV, chers abonnés de Congo Température, Congo Likolo, Emergence One Télévision, Yanzambe TV, Aya TV, puis Killer Kelesi Télévision. Nous sommes tellement contents de vous savoir si nombreux devant vos écrans, vos ordinateurs, dans vos bureaux, dans vos chambres, partout, par tous les moyens qui vous permettent de nous suivre. Nous sommes là pour vous informer. Grand plateau spécial, grand plateau. Aujourd'hui, nous allons parler de l'actualité musicale oyo ezalaki dominé le week-end passé. Oyo toyebi ke Ferre Gola abetaki concert moko ya monene na niveau ya ville ya l'Olive Verte. De l'autre côté, il y avait également des concerts oyo ebetamaki. Nous allons essayer de faire l'analyse sur ces et puis actualité musicale eza dominé beaucoup plus. Il y a également le fait divers, tolobela yango. Sur ce, je suis Tariq Ngango, le richissime journaliste Nzambe. Je suis accompagné avec plusieurs analystes oyo balobaka lelo émission lelo bozala tellement, tellement ému na niveau moko boye kozwa ta idée te. Je dis un grand merci à tous les fans de Ferre Gola. Vous êtes disséminés à travers le monde. Maman Fanta Fofana, maman présidente, hein, maman moto adirigeaka bagaulois nyonso, accompagné de ses deux vice-présidentes, Bibiche Oumoso en direct des États-Unis, Motema Cédric Makela, également Naomi la japonaise, hein, maman Madi Wembo, maman Lanita la gabonaise. Sur ce, na osenga na bacameraman na biso bafungolaka déjà champ, napesaka bainvité na nga mbote. Déjà, à ma gauche ici, à mon extrême gauche, il y a Fiston Frappe, le père de la révolution. Bonjour Fiston Frappe. Bonjour Tariq Nzambe. Bonne santé. Ah, Nzambe abatela ti. Voilà, il y a également Killer Killer Stato na luki mikolo ebele nazomona ye tina yomona ye lelo. Sérieux, sérieux. Killer, boni? Ouais, kimia, kimia en tout cas, et puis babonné à ma chaîne nyonso Kombo. Je crois que ça vaut la peine en tout cas bazala focus en fait na makambo bandeko bakosala, parce que ce que nous faisons, certes, il y a c'est la famille na nde tolobaka to respecter ba ligne éditoriale en fait ya bandeko tout, vous comprenez. Mais vu que vous, vous faites encore un grand travail, et ce grand travail, c'est de bien vendre en fait un artiste qui fait partie na liste ya bato basala fierté ya culture na biso, parce qu'un pays qui est sans culture est un pays mort. Et quand il y a un artiste au nom de Ferre Gola qui fait parler la culture et que vous êtes derrière cet artiste, vous continuez de faire parler. Là, il faut en tout cas venir aussi soutenir parce que nous, notre Merci. est dans le cadre de la culture. Mais c'est vraiment important. C'est très important. Parce que j'ai remarqué, quand vous tournez des émissions, là, à l'entrée des jeux, il faut être clair envers toutes ces personnes qui le regardent. Quand vous tournez vos émissions, moi, ça me fait mal, au fait. Je vois une belle émission où on a parlé d'un artiste qui fait la fierté de notre pays. Mais par contre, émission, moi, je suis qui a 739 vues. Et pourtant, nous connaissons qu'il y a des milliers de Gaulois qui vivent en fait partout dans le monde entier. Et ça, étonnant. Donc, ce qui veut prouver que Bandeko bapartageaka émission te, batalaka yango mpe te. Il y a peu de personnes. Ce que je dis, le travail que vous faites n'est pas un travail vain. Et puis, c'est un travail fort et puis dur. Et dur, oh, tout ça, voilà. Ok, nous faisons. Moi, modestie. C'est-à-dire, tout ça, un grand travail. Alors, ça fait mal. Ce qui est important, makambo, c'est énergie. Baobimisa yango vraiment te, toobimisa yango mpo to na mposa kosauver culture na biso et la culture oyo baartiste musicien bali. Donc bandeko na biso bagaulois et tous les amoureux de la bonne musique, opération wana efe banda lelo nde topesaka opération torche, topesi mpo opération partager, partager, regarder les émissions. Aimer. Surtout aimer et commenter, surtout là où on parle de votre artiste qui Soyez également qui a courtois pays. Dans vos messages, dans vos commentaires, na bino. Non mais courtoisie, tous ces gens qui viennent commenter en mal sont des faibles, baba faiblard des Oui, on aura le temps de parler de ça. Et il y a également Gouv le Gaulois, Sodam Bodi, Gouv le Gaulois, Papa Hervé Lobi, Talakanaï. Bonne santé. Santé kitoko, napesi bato baolanda biso na bachaîne tuto ezali, donc mbote mingi, mbote mingi mingi mingi. Napesi bato tuto toza na bango na plateau, bandeko na ngai, mbote na bino, hein. Mbote. Voilà, Gouv le Gaulois. Lelo faut totalaka na bango, hein. Ah, Ezali voilà. kana, ngapela tali kana monanga. Non, mais- Un bon danseur. Voilà, merci beaucoup. Il y a également Arthur Pouloulou, l'analyste surréaliste. Dégâts. Bonne santé. Ouais, la santé, ça va. Donc, tout bazo temps ya Rolanda biso na certaines chaînes, hein, de télévision. Donc, bozo temps na bino ya Rolanda biso. Donc, toute la famille na pesi bino pembote. Donc, ya bozala scotché, branché. Merci beaucoup. Tozopanza bango kala te. De l'autre côté, il y a on a bien Muyaka solo solo. Héritier Iboula. Voilà. Le Merci descendant de vraiment, en tout cas, Mbuta. merci Tariq Ndango. En tout cas, on est ensemble avec les amis. En tout cas, nayebi ke Nzambe nde asali ke journal lelo eleka nde eleki lelo. Voilà. Ndenge eza Tokutana koleka boye nde tokutani boye. Et puis de deux na bandeko ebele oyo bakolobaki biso osalaka critique te mpona l'artiste. Aujourd'hui, en tout cas, bozala scotché, bacritique ekosalama, makambo malamu mpe tokoloba, parce que lelo toye nde mpo toloba, parce que week-end ndenge elekaki, bino mo bomonaki ville ndenge mabele balukaki na ville nana balolaki mabele. Lelo tokopanza nuance na bandeko nde toza, biso toyembaka te mais tolobaka nde na Voilà, merci beaucoup. Biso toyembaka te, tolobaka. Je dis un grand merci à Alain Kembela, mon vieux, depuis André de Kinshasa. Plein de bonnes choses à toi. Papi Ekofo, business Ambongo en direct d'Istanbul, Yazar Ming Ming Namba, le léopard de la Sape, na zongi na ngambo. Héritier Iboula, le week-end était dominé na deux concerts ebetami na vie. Mais c'est comme si actualité c'est quelqu'un ya concert moko. Ferre Gola na l'Olive Verte, un grand concert, les sons tellement bien sur le plan artistique déjà, n'en parlons pas. Quelles sont tes impressions et puis bah, résumé nous ça par rapport au concert? Bon, par rapport à concert ya Olive Verte, en tout cas nga Héritier Iboula, Tu étais présent depuis également. Oui, nazalaki présent. Depuis Ferre Gola banda kobeta baconcert nde tokendaka, mais ezalaki premier concert oyo nakendaki avant oyo ya Olive Verte. J'étais là à 12 heures si baomonte bamakambo nyonso, podium bani, moi j'étais là. Bato ntango bazoya baréserve baplace, moi j'étais là. Naye kocomprendre nga bi oh baconcert mosusu bato balobaka keno bapesaka bainvitation, mais j'étais là, je vis de gens oyo baye bayebisa ye mpo kanga place VIP oyo, il faut somba 5 bouteilles ya champagne 350 $. Moto abimisi mbongo ne ya 5 bouteilles, akangi baplace. Et puis bandeko tu bayaki, bamonaki baplace VIP nyonso ezalaki plein, quel que soit bato bakomai nanu te, mais ezalaki déjà occupé. Bandeko bazwaki place ya nsima, soki oye retard otelema. Bato bamonaki nde makambo ezalaki, mais so tokie kote oyo ya ndule, en tout cas Ferre Gola ayembaki na ndenge ya moke te. Ferre ayembaki wana vraiment, bato oyo balobaka o te Ferre asali bazongi basuki, mais Ferre Gola ayemba. Et puis alakisaki bato, à part kolakisa bato makambo ya koyemba, Ferre Gola ayaki na babiloko etali ete abimisi char automobile mpona kolakisa na bato kenge je suis Ferre Gola. Omoni eloko bato balobaka te, nga ata nanga naloba ti omoni bato ntango balobaka ke Ferre Gola, Ferre Gola, mais Ferre Gola lelo aza vraiment na page sur tout le plan. Ferre Gola olakisa bato de quoi il est capable. Oyo ya mokie oyo ngai, parce toza telema ebele, oyo ngai namonaki, ndula elekaki kitoko, makambo nyonso elekaki bien. Et puis bato bakanga na mitu na bango, bato bazalaki na baporte wana ezalaki babureau te oyo batravaillaka na Jet Set te, ezalaki bato ya Olive Verte, bamindele ya Olive Verte. Bango moko bajugeaki bon vente oyo basalaki na kati. Eza baconcert te bozwi kapela bomemi yango na ville te. Na biso vérité, concert wana ezalaki VIP. Ngai aloba eloko mo parce que tozalaki na mutu moko ya malamu, tokutani na kati ya concert, Papi Tembela. Alain Kembela. Alain Kembela plutôt, asombela biso deux bouteilles ya Red, et puis akobakisa troisième, epanzaki bato mitu. Ozo comprendre? Mais kolakisa ke bato bayaki concert affaire kaka te mpona kosepesa fe, et puis mpona kosepesa bamindele wana ya Oliver, parce que bakotisa bambongo, bacomprendre que l'artiste azalaki au rendez-vous. L'artiste azalaki à l'hôtel. Et puis aujourd'hui, félicitations na Ferre Gola, acontinue kaka kozala boye, bacritique eoya nsima na. Voilà, merci. Je vais revenir avec toi également. Acho Pouloulou, Ferre Gola, concert. Moi, ce qui m'avait étonné beaucoup plus, tu vu que concert c'est à Kinshasa, la majorité tant monsieur za Kinois. Mais tout le monde moi bana poto belé. Mais au moment où tu vu que deux concerts ezaki, pourquoi ils ont choisi seulement Ferre Gola? Je ne sais pas. Bon, oyebi déjà, Tarik, soki omoni baponaki Ferre Gola, eza na ntina. Ferre Gola, nayebisaki kutu Fiston Frappe la fois dernière, nalobi l'histoire va se répéter. Makambo tosalaka na 2009 ekezonga na 2021. Pourquoi nalobeti lisolo wana? Parce que na 2009, nakomi na Kasavubu, komi na Kasavubu ekokisaka 50 ans. Lere ekokisi 50 ans wana, baponaki deux artistes moko bacélébrer les 50 ans de cette commune. Moko azalaki na terrain Sosa, moko azalaki na kwa Bomboma na Shaba. Alors bato nini bayebaki nani mobeti, nani moyekoli? Oh, nani mobeti, nani moyekoli? Ya. C'est ce que c'est, eloko elekaki dimanche yango wana. Mais oui, yango omonaki ke poto moto afuti déjà billet na ye, asali batest ne ya bacovid, ozo comprendre? Ba alobi bon, ça va, ouais, alobi ça va. Jour wana, dimanche moko boye, na ye olia mbongo nango, atalaka, akende maloko, alia maboke. Non, peut-être na osuka na ville na Gombe. Ville akokota na Gombe wana, akokota n'importe où te, akokota là où il y a la très bonne musique. Entre nous, génération oyo, qui a cette force de la très bonne musique? C'est Ferre Gola. Donc ti omonaki poto poto eyaki wana. Parce que c'était Ferre Gola. Parce que c'était Ferre Gola. En plus, Ferre Gola eza Firenze. Firenze, c'est quoi? Poto. Poto. Voilà, Action, ah. Je vais revenir également avec toi. Gouve le Gaulois, Papa Yava Lobi, talaka na ye. En plein concert, tout le monde fait ayambi yo. Et puis là, c'est déjà une grande reconnaissance par rapport à boulot osalaka. Tu veux dire quoi par rapport à tout ça? Ou mériter, moi, je te remercie également, tu as mérité cela. Mais par rapport à ndule, nde tomonaki so Papa Herve abimisi charroi automobile. C'était quoi? Abimisi charroi wana pourquoi? Azali na concurrence na nani? Napesi na mbote na bato bazotala nga, napesi Kovo Mambweni, boss 5 étoiles, napesi mbote mingi. En fait, napesi bagaulois mbote. En fait, okóma na confiance oyo ezobanda, toremercie Nzambe, toremercie ve nanga Fiston Fa mposo aboyaki mpe naleka na chaîne, po toyebi bato mosusu baka na bamonde ba YouTube, bayebi ke Pecho aza na étoile, ana l'art de parler, na l'art de convaincre te, akoboma mpe actualité na nga. Mais atalaki yango, ta comprendre ke te, faut opesaka moto mosusu chance adéfendre artiste ne. Apesaki nga chance ya koleka na nzela na ye, na canal na ye, nde bagaulois badécouvrir nga. Napesi bagaulois, napesi vie nanga Fiston Frappe merci, Nzambe merci, Fiston Frappe merci. Napesi bagaulois merci mingi mpona confiance na bango. Bagaulois baleli trop, bagaulois baleli trop. Bato ebele baya na nkombo ya baza bagaulois, mais baza bavrai te, baza bafaux faux, mosusu bafaux vrai. Mais bagaulois bayebi, batalaki wana te, bapesi yo chance, bagladiator ya kopia confiance, ya koconfirme koza vraiment Gouve le Gaulois. Merci na bango. Naye kopesa merci na bato tu tozala na bango, toza awa. Merci na bango mpe grâce na bango naleka na bachaîne na bango, nde bato mosusu mpe badécouvranga, baboni mosusu badécouvranga bakiller, badécouvranga ba vie na ngai Ibula, badécouvranga ngai na Nzambe, badécouvranga da bato ebele. Donc merci, donc merci vraiment na bagaulois, merci na bato tout oyo. Yo remercie ka bagaulois par rapport à reconnaissance. Ye moko Ferre Gola na ndenge reconnaître, po eloko yango inaidi akoloba, ah, ndenge nini, ndenge nini, mais aye koconfirme yango. Ah, donc ekangi nango bato mwa makelele eza lisusu te, esali bien. Donc question tuni ngai, nakolo répondre oka na nzembo oyeba na tokufa mpona ekolo. Vokola keste boyaki na ntembe, bokosuka mpe na ntembe. Sikoyo ezalaki bien, guerre ya Wenge etikala kobima te en dehors ya Wenge, ezala na grandeur moko boye. Wenge, Wenge, so otali JB, omona 600 afande Jakulenda, so otali le Padre 600. Eke bien, bakutani place mo bagarre, bakutana chez Temba boye, viva mopanzi. Donc selon toi, Wenge bundara na Wenge. Yokana sisa développement nanga, Wenge etikala en fait Wenge eza dynamique, ba dynamisme. Wenge alikuwa politique, okofana mpe mona Jean Pierre Bemba azalaki na ba vie na biso Muzito, mais keba na Union Sacrée, omoni ya Wenge. Wenge c'est comme ça. Wenge mpe ke bien, ezalaka guerre ya Wenge. Wenge, mais ntango moto mosusu oyo aza na matériel vraiment te, matos, ntango bamatériel eza na monde ya musique, tona bamito baebele, bavendeur d'illusion, bato mosusu baa na baorgueil. Moi j'ai dit déjà, l'orgueil est la seule force de l'imbécile. Moto akoyeba oyo aza te, mais tellement aza matu vie na miso ya bato, alobaka ya danger, ya na makambo, mais au fond ya eloko aeloo te. Donc eyaki korevese jour yango, ntango Ferre ayi na donc omoni charo ya automobile ya Ferre, osanti ke te moto wana na près de 18 quand même voiture. Otali concert ezalaki mibale na ville, mais parking ya bato etondaki ezalaki ya Ferre. Otali son, pas d'autotune. Otali niveau ya concert ezalaki na Kinshasa, ezalaki ya bana poto te, mais tozalaki envahi na poto na baafricain, bautaki baBrazzaville, bauti baKenya, baLubumbashi, bauti baCôte d'Ivoire, baCameroun, baye uniquement mpona concert na bango. Bana bulongo eza concert ya défi. Nzoka biso toyebi edake moto azwa kao, bayemba nzembo moko ebembekao, nzoka bango moko bazwa ebembekao. Voilà, bazwi ebembekao. Merci beaucoup, Gouve le Gaulois. De l'autre côté, il y a Killer Kelesi. Ma question pour Killer Kelesi est c'est penser na point oyo eza ko se pencher plutôt. Et tomoni habitude ya baconcert afar ekomi ozonga. Tomonaki de l'autre fois, il y avait Koffi Olomide abetaki le même jour avec Héritier Watanabe. Il y avait également Fally abetaki un jour avant bango. Mais le dimanche 23, tomonaki Ferre Gola en face à Fally de l'autre côté, mais il y a ici qui s'est donné, bato bamoni nde concert elekaki. Selon toi, nde baconcert ekomi ozonga ya bafarafara bongo, ambiance wana ekomi ozonga, qu'est-ce que tu peux dire par rapport à ça? Et puis il y a eu ba explication sur autotune. Déjà bato baexplike yango ebele, mais tomoni na concert moko moto akoyemba te par rapport ta mosusu ya autotune. Tu peux dire quoi par rapport à ça? D'abord, baconcert ezongi na ville ya bafarafara ekomi ozonga, puis autotune également. Bon, déjà sur les concerts, parler de concerts des Zongi Fara, nous tous, nous avons toujours été contents parce que la culture, la vie, on a besoin. Il y a bato, baservaka ye, bazala toujours au top. Donc c'est un grand plaisir. Là, il n'y aura pas vraiment grand chose à dire. C'est un grand plaisir des Zongi. Mais ce qu'on va faire, Fara, ebetami, nous ici, combien il est fort. Et je crois que le dimanche, tout le monde avait compris. Concert ezali wapi? Et puis comédie ezali côté. Ça, c'est connu de tous. Comédie. C'est la comédie. C'est vraiment la comédie était où? Et puis les concerts étaient où? Mais moi je vais sur ces concepts qui a makambo au début au bino tout le temps sur la minute tozo ignorer. Oyebi ke soki babi na motu adécrit Ferre Gola, soki badessine Ferre Gola, moto akodessine na maseke na fourche. Pourquoi na maseke? Ah, parce que une franche ya presse esalaka eboma image ya ces grands artistes de notre musique. Et puis c'est une personne oyo moto akoki kondima nde Ferre afréquentaka ville te. C'est comme si Ferre na ville akosala eloko te. Ferre donc musique nde baconcert na eza mpona biso bana ba, c'est-à-dire babanlieue, banini. Donc moi, c'est un grand plaisir de voir et de comprendre que Ferre Gola était plus que national. On comprend? Donc il pouvait livrer un concert na kati ya ville et puis bato baye, bafuti bambongo, basali baréservation nde Héritier auta koloba, et puis bapandi mpe mbongo na concert. Ezalaki image oyo mwa presse moko boye de corrompu, de borné, de bourrique, bapesaki image na boule que Ferre ne pouvait pas faire ça. Alors moi aujourd'hui, je crois que tant que biso toyaki na nsima, on s'est aligné pour dire que non à ça et puis to accompagner l'artiste qui fait la fierté de notre pays. Aujourd'hui, barésultat yango wana, et c'est la cinquième fois oyo nga namoni Ferre Gola en pleine ville. S'il vous plaît, bato bakoya, bakosomba, parce que la dernière fois na Memling, bato baki présent, des petites bouteilles comme ça coûtaient à 4 $, ba whisky. Imaginez que babiloko wana to esili na kati. Et aujourd'hui ça s'est fait, je suis très content. Et esengo nanga eza sous place nini? Ferre a compris que c'est un artiste au grand complet, et en dehors d'être un artiste au grand complet, moto akobangisaka ye te, parce que soki ekomi so otie, totie, soki otie kaka totie. Et esengo nanga mosusu eyesi kokote nini? Ferre comprendre que la musique est l'ensemble de tout. En dehors d'avoir la voix, en dehors de danser. En dehors de l'orchestre, il faut avoir des parce que ce sont des outils de travail. Pour ça, ils ont fait régulièrement, on dirait, ah, moto limité, quoi. Mais grande était la surprise ya bato tout bamona boulevard, c'est-à-dire inondé na bacar na ye moko. Faut accompagner ka makambo wana. Donc so moto abeti, moto alingaka kofira ye, moto ayebi makambo ta mosu, akoyemba te par rapport à voix, akobeta lisolo, akolata. So abeti, so olata te, akobeta lisolo ya matériel. Donc Ferre a fait parler de lui en tant qu'artiste et c'est ça et c'est ce qui fait la force d'un artiste, parce qu'aujourd'hui, l'actualité, c'est l'artiste Ferre Gola. En dehors akoyemba, en dehors akolata, en dehors il y a plein, en dehors il y a ville, il y a encore les matériels qui s'ajoutent là-dessus. Donc on peut parler de lui en tant qu'un artiste complet. Donc moi, c'était vraiment un grand plaisir. Et puis côté koyemba, na loba ngo balebele, nga nakosala bémission te. Attends, s'il te plaît, nga nakosala bémission te pour venir dire Ferre ayembaki te. Côté koyemba, nga nabangaka te, puis ekamusaka nga te quand Ferre chante. D'ailleurs, nga nalobaki nayembi na ndenge alingaka te. Donc c'est-à-dire, il doit encore chanter, chante ne papa mbaki, il faut chanter. Voilà, donc c'était ça. Merci beaucoup, Killer Kilesi. Fiston Frappe de l'autre côté, je crois bien que tu as suivi ba Master nyonso nde balobi. Tu peux faire un résumé par rapport à ba jour na biso nyonso to à Héritier Iboula, il a parlé ma réservation, il était là avant déjà 12 heures. Amoni comment est-ce que va réserver, comment est-ce que VIP déjà Zaki bien occupé. Il y a également Arthur Poulou l'a expliqué, Gouv le Gaulois, qui l'a expliqué Mamba. Nde mambango ezongi elengi pe. Toi, tu peux dire quoi par rapport à tout ça, tant que le père de la révolution, quoi? Hein? Frappe TV, RTNC, Presse. Merci beaucoup, Tarik Ngango. Pendant que bana mai bazoloba, eloko moko elinga na esprit. Eloko moko elinga un peu fort, hein? Eloko moko elinga na esprit par rapport à quoi? Parce que naye komona que ce jour-là ezalaki, c'est comme si ezalaki bitumba ya baclan. Baclan. Donc eloko yango elinga. Donc c'est-à-dire, namoni c'est comme si ezalaki bitumba ya clan. C'est-à-dire, Ferre Gola alakisi force ya clan Wenge. Parce que lelo, faut toloba bango vérité, bato bayebi, c'est comme si bato balingaki Wenge eza existe te. Bato moko boye balingi neti baboma musique moko esala plaisir na bato ebele, mpona kosala baéloge na mutu moko x ke asupérieur ya bato nyonso, bato nyonso. Or lelo, Ferre Gola, c'est le dernier fils ya clan Wenge Musique ya BCBG 4x4. Et lelo, moto azoreprésente to azodéfendre clan Wenge, c'est Ferre Gola. Et lelo, tomona bafarafara ya Zaiko na Wenge BCB, ya Wenge Musique ya BCBG 4x4. Toyoka batémoignage ndeni Wenge babeta bango na Zaiko premier tour, deuxième tour Wenge baya boye, mbula ebetama, bapola contre Zaiko. Tomona batémoignage. Lelo faki eloko esalema. Pourquoi? Parce que Ferre alakisi force que Wenge ne tombera jamais. Epa alakisi force ya esprit Wenge nde Killer alobi ya Wenge ezalaki. Moi, je me rappelle, Wenge ntango abetaka variété samedi soir na RTNC, avant bakota na concert, basala carnaval na bajeep Pentagone, bia bafulaka na motu. 96. Sikoyo wana bajeep abeye liboma. Batambola, biso tolanda bango, batambola Gombe wana tie mpo bakokota na RTNC. Yango Ferre azongisi bato na esprit wana, akasi banke Wenge, c'est la force. Comprendre, fallait eloko wana esalema. Ferre alakisa bato force. Kote koyemba, tokolobela yango te, parce que lelo moto akoboya yango aza te. Nasepelaki na confrère na biso, ene na biso mpe, Mark Tabu. Alobi eloko moko, alobi lelo azalaka na baregret te ya ndenge abungisa papa na ye Tabu Ley. Na côté chant. Côté chant, na bakote chant, abe aza na regret te lelo ndenge abungisa papa na ye Tabu Ley, parce que ntango amonaka Ferre, donc azomona bavieux wana tout, bagrand chanteur na biso nyonso bakenda de pas, Ferre azwa yango. Aretrouve bavieux wana tout, bagrand chanteur wana tout bakenda, papa Ferre. Donc azalaka fier. Tozalaki nde na concert, fala omona ndenge azodanse, fala ndenge azoyoka artiste azoyemba. Donc c'est à dire, Ferre lelo, bato lelo au moins bato bacomprendre. Ntango naloba na bato que vous connaîtrez la vérité, la vérité vous affranchirez, créera baproblème. Bato bacomprenaka langage na nga te. Nabaki un jour, soit disant Goliath va tomber, bato bacomprenaka langage te. Lelo bato bapesi nga raison. Voilà, parce que la vérité bimi mpo bato bacomprendre qui est l'artiste, qui ne l'est pas. Ferre donc alakisi bato force. Et puis na ndula ala folo bango bien, bato bakote concert bazalaki. Ferre ayembaki pas seulement Ferre, Ferre asaliki Ferre, mais Ferre akende biso bacouleur ya bachamp mosusu, abeti mama biso, abeti masikini. Eza eloko faut tosoulever yango. Ferre ayembi mwana mwasi, mais ayembi yango na voix moko oyo na retrouvaki, mais donc banzembo nde mama moko ayemba yango, parce que nazoyeba te mama nga ayemba yango boye te, mais ndeni Ferre akende yango boye po Ferre aya na suka azongisa biso na po ya mare wana. Yana baka Ferre Gola akoyemba yo. Koleka yo moko. Koleka yo moko. Merci beaucoup, Fiston Frappe, père de la révolution. Hein, je vais vous accorder à chacun une minute na question non ya non, parce que c'est une question, c'est une question un peu polémique. Polémique pourquoi? Déjà bato baexpliquer yango mwa mingi, bato balobeli yango mpe mingi, mais tokomo vivre parce que réalité nango sur scène. Hein, il y a eu l'artiste et musicien abeti concert na ye, vous ezokale en plein podium. On s'est posé des questions: est-ce que c'est la voix naturelle ou autotune? Ngai natuna bino, quels sont les avantages ya autotune en live? Na bandi na Héritier Ibula. Banda mpe na biso. Bon, nazongi kaya boye. Olingi biso te. Nazongi boye. Bon, fiston, yo ti oloba, je commence avec na bandaka pa nga mpe bandaki na suksi na banda ya sema likelemba kile nde na muta. Okota mama likelemba disque d'or. Mutu aliangi même dans suksi. La question, c'est de savoir quels sont les avantages ya autotune sur scène. Donc na balive benda boye nde Ferre ayembe jour wana, avantage ya autotune eza wapi? Na sur scène? Sur scène. Eza na avantage te. Eza na avantage na bafaux chanteur, eza na avantage na bato oyo bayebi koyemba te, eza na avantage na badébrouillard, mais eza na avantage te na bagrand chanteur. Tomona jamais papa ya malototine. Okopesa mpe badésavantage nango au même moment. Badésavantage nango yango tomoni na Oyo tomoni jour wana. Badésavantage na baconséquence nango yango. Pourquoi? Parce que ntango baspécialiste, batechnicien, bato bayebi makambo yango babiki autotune eza mpona bastudio, edaka bato na bastudio, bavoix mosusu kosala ngo na studio, esuki nao na studio. Bato mosusu batraitaki bango c'est comme so bajaloux, bato bayemaka miziki te. Mais falaki tokela baconséquence ke eza biloko ya studio te, eza biloko ya basur scène te. Pourquoi? Parce que sur scène, ntango oza devant public, eloko mosusu mwa biloko bato mona mpe baartiste ongo oyemba nzembo moko boye esimbi te, bato banangi ye. So ozali na studio, ozali na baingénieur de son, coupe nanu, bandela yango, koti yango ndambu ndambu, okoti yango mpe ndambu ndambu, ebi na disque na sepeli. Mais sikoyo sur scène, ntango obeti, bato bakangi ye, oza face na vérité. Donc c'est-à-dire awa kilumbukile na bago, donc c'est-à-dire okutana nango. Désavantage nango yango wana mpo mona mpenza ke non. Sikoyo débat yango nga nasepeli. Pourquoi? Parce que mama débat yango oyo totini mpe lelo ekatani. Donc c'est-à-dire molobi mopesi cours, les professeurs des élèves devant bana classe na ye, azwi zéro, bana classe bacorriger ye. Donc c'est-à-dire professeur akangi bakaya ntina asali peka. Akei. Retour au village. Killer Kilesi, la même question. En fait, puisque c'est la même question, bolinga nayi liboso ya olive verte. Siko qu'est-ce qui s'est passé? Mais yo benge nga zo na koti mais ko to koti. Mais justement, nayi liboso na master ya moi musulman. Ntango ayoki yaka ti on dirait na mosquée, au fait bazo hein, ko omasalanga totikaka conseil mosquée, ok, mosquée mpo nazomoni ye baobenga ngai, baobenga biso. En fait, heure ekoki kua na ndenge champ wana mpo ekomaki ti wana, c'est-à-dire ndenge ebimelaki ezako ndenge bato wana nde ezalaka na église catholique, babendaka ngonga, bocomprendre heure ekoki. Siko na mosquée ezalaka bayaka bandi déjà prière ya ocomprendre ke heure ekoki, ebimaki à peu près ndenge wana. Masi azoyibi na trouble, akanisi on dirait banda obenge na mosquée. Totelemaki, ce n'est qu'une vérité. Masi nanga katiaki eza mosquée. Donc on revient sur makambo. Moi, ce qui me tique, c'est quoi? Dans 5 ans, baartiste et musicien na biso sur scène kosalela. Mais dans moins d'un mois. C'est pas possible. Oh. C'est pas possible. Ce n'est vraiment pas possible. Mais frappe abeloko mo eza très important. Donc soki bootyango kate, tous ces artistes oyo basalelaka bautotune wana basemokaka na bango. T-Pen, on se moque de lui. Bouban, on se moque de lui. Et puis Rouf alobango ouvertement que l'autotune a donné la chance na bato ebele, mais en réalité bato ebele bakoka kovivre te pour l'autotune. Tu comprends ce que je veux dire? Donc ce n'est que pour les tricheurs et les fraudeurs. Yango moni Dikobi asalela. Na film ya Dikobi. Dikobi kuta bika po ezala film, siko siko réalité. Professeur Adomboka. C'est pas possible, Dikobi asalela. Voilà, merci beaucoup, Gouv le Gaulois. En résumé. En plus, bafirme biso susu, il y a eu une émission, bato basali Héritier. Olivier Chimanga. Babengo Olivier Chimanga mpo bazwa. Nangaki na ye na question. Nabenga yango ekeko autotune. En fait, nga nayebisaka bato ke aza Dikobi. Bato batraita nga na bandenge moko boye, naye kobakisela ye el prof, professeur Tournesol. Bato bazondima nga kaka te. Nabika aza keteline jene, makambo ya jene jene kobima. Bato bakopianga raison. Oyebi na mboka Luambo, na mboka Luambo akenda na Hollande, ayemba kimaki nsanga mene mama kuna zulue, mindele bazokunga ai mama Winnie Nsangu. Ye mwana ye mindelie. So wana mboka ya Jean, ya Jean boyinga ntina te, nasengi ye palado, nazangi soutien na vie na ngai. So tofai na mboka oyo oyoka oyaya etila mwina olingwa moto. En fait no wana traumatisme ya miziki nayesaki bato wana, dépression musicale, bato batianga tembe. Nayesaki bato ke l'orgueil est la seule force de l'imbécile. Bato bacomprendre nga kaka ti obiso oza trop orgueil, okozala lokola motuka emata na monta na bango. Soki oza na faux car, emata te. Mpo na monta na bango toyaka na deux sens: toza na lubwaku na gauche, toza na lubwaku na droite. Soki opona, okobaya na gauche to na droite. Soki nga akwea wa noko akwei na gauche. Voilà, noko. Yoka nasilisa. En fait noko ayaki na baorgueil, azobule. En fait omoni ye azalaka ndeni, so baoexpliquer eloko atikaka te. Bato basisa na suka ya comprendre eloko azonga mango yango wana eleki. Nzoka bato banga baexpliquer autotune, fa batika bango bakei na suka, bayebisa ye autotune ezalaka, eza effet, eza logiciel correcteur, surtout na bato basalaka mbadi ya bademi-ton, bato basalaka mipiko ya baorgane. Comment fait-il olobi ke nga na ye na eloko oyo 5 ans bato bakolanda yango, mais na moins un mois oyo Nde Killer alobi. Killer alobi. Na moins d'une semaine. Na moins d'une semaine. Valeur nango esili nango. Ebandi kopapolo bambata. Siko nga na mituni babaya yango na minute nga oyo. Na mituni, nga na mituni baquestion, nga sikoyo na mituni baquestion: ezalaki autodrogue, autolungwila, Otolotoko. Otolotoko to autobombe? Oh. Sikoyo yoka, toke malembe. Ferre Gola adéfier même définition ya musique classique na musique opéra. Sikoyo yo moto ofandi, osalaka na autotune na studio, bando banda vino mobimba autotune na autotune, okodéfier Ferre vraiment na live oyo abeta yango bien bongo, oyo mpe aya loki ville obi babimisa Ferre lokwa moto aka na maseke nde Killer alobaki. En fait lobi Bien forge. Créaki toyolakisaka bato baza bongo te. Noko aza na influence médiatique, mais na ndenge ya mabe. Bato moko bafutaka bango ba 50 $, baza naka mpona kos'acharner na na 25 kilo ya loso. Bango baza na mpona kos'acharner na kovilipender. En fait to na lobaka Ferre aza patrimoine, biso toza bapatriote, il faut tozinga ye. Bato bakomprendre nga te. Voilà. Yoka nakende, toke malembe, toke te. C'est une émission. C'est une émission bana biso batala, tikanga wana loba. Bafani baosilikela ngai. En fait nalinga na kati ya groupe, bon, continue kasi. En fait bato oyo omona ebele basalaka analyse wana mpona kovilipender to kos'acharner contre Ferre, la majorité, ce sont pas des Congolais. Oh, ce sont des Congolais, baza bacongolais te. Tobeta nde lisolo, moto adikasi wana abeta miziki wana. Na Brazzaville. Abetela banani? Ba Brazzaville. Bamort. Bamort. To nde baobi eboyi, abetela nani? Oh. Yoka teke rafa bunjeki baki kia ezalaka miziki. Tobeta maso wana ndenge logique. Bato oyo tu wana basala bachaîne na bango mpona kosala analyse contre Ferre, tala bango bien, Ferre asala bango nini en fait? Actu du net pas bakisami. Ozwi actu du net, nga kona bisa bango actu du cul, ozo comprendre? Baken Piana, bademer. Non, actu du net baka na poto. Nga naobetela kwa. Killer ayi babakisami na liste ya bato bavilipanda lepate. Si, En parce fait, que moi je dis Ouais. Moi je dis quelque chose oyo eza important. Les détracteurs de Ferre Gola oyo omonaka bango, ce sont des fanatiques de Ferre Gola, mais en secret eza nzala. Yango emonene na émission ya Lokamba, baoyemba nzembo ya lepate. Saki ya loso na bidon huile na mwa 50. To na mboka nzala yaya, to na mboka moto ana boza vimbisa libumu, maboko eza mike, ozo comprendre? Na bandeli lisusu, to na mboka moto ana boza vimbisa libumu, maboko eza mike mike. Batese bato nyonso balingaka po. Tala bango bien, omona baza na forme ya libumu nde bamelaka masanga, me maboko etikala mike. Donc bato bas'acharner contre Ferre, eza Ferre te moto akotinda mpo bango lelo bazala attaqué. Bapropre arme oyo bautiliser contre Ferre yango ekomozongela. Retournele bango, mais na bapropre musicien na bango. Le 11 septembre. Ozo comprendre? Donc na bapropre musicien na bango oyo bakumisaka abi autotune eza appareil, merci, se kobosana bango na motuka. Okoma fait okorégler autotune na niveau nebimiso. En fait ye bwaki ye, donc ebwaki ye vraiment. Obi ta musicien ne moko azwi papier mouchoir, atie, aoseka. Oh. Même bamusicien ne bayebi ke Ferre aleki ye. Bamusicien na ye baka na orchestre ne batravaillaka Ferre, mais batravaillaka ye te, mpo bayebi ke ye anul na champ amisa studio. En fait nga j'ai dit biloko to asalaka benga musique urbaine, c'est du Naza et de Keblack et de Yana Ayana Kamura. Nano asala vrai sens des mots te vraiment ya musique ya world urbaine. Ferre abeta tout, tobeti tout, chese tia panique. Yo osi babiloko akenda kobeta, sangisa bamise ebele, batya epoa wana oyo akenda kosala so musique urbaine, asala soki matokolo na ye wana. Un c'était pourquoi? Po ayoka tocheza, ayoka niveau Ferre ayembi na Victoria Kimani, noko abela abimo mobali akoyemba boye te. Donc en fait Ferre asalisi réédition oyo ekomi Ramada aujourd'hui. Pourquoi balobela yango te? Ala biloko ebele lelo tokosolola yango awa. Voilà, merci beaucoup. Aza biloko ebele tosolola yango. Arthur Pululu, la même question: quels sont les avantages na ba désavantages ya autotune sur scène? Ngai déjà nalobaka na yo, Tarik, nayebi autotune, soki tolandi yango tokozoba Congolais, tokozoba bato balingaka la bonne musique. Je suis ici pour donner cours. Bolandanga très bien: dans 5 ans ici, bato bakozala bakoyemba. Donc mpo na nga, l'autotune eza instrument moko oyo voix naturelle ekoki kopesa te. Tala niveau zobi bato. Voix naturelle ekopesa te selon Bikobi. Bon, nga sikoyo autant eza baséquence, bozwa baséquence. Eloko esalinga bien nini? Bozwa baséquence, ake kuna boye, azwi ba te, yoka nde ebeti ye, yoka nde ebeti ye. Bozwa baséquence, ake mpe kuna baséquence. Yoka, yoka. Donc ende séquence. Yoka, tokomi Dikobi te, ayataka polo moko ezalaka jaune noir. Na ba rayé. Rayé ya jaune noir. Batuni ye couleur ya polo lati eza couleur nini, alobi mauve rouge. Ozo comprendre? Lokuta elekaki makasi. Loin ya kozala lokuta, kozala mpe moins intelligent. L'orgueil mpe. Tolobaki na bango ke eza logiciel juste kaka mpona kopermettre mutu voix na ye ezala kaka. Bino sikoyo bolingi koya koloba na biso ke l'autotune eza lokola eloko moko boye mpo epesa, donc une technique. Papa, nayebisaki yo ke soki tomemi yango bongo, eza lokola corriger Nzambe moto asali la voix naturelle. Voilà. Ferre Gola a montré au monde entier que l'autotune n'a pas sa place dans la musique sur scène. Ah. On n'a jamais eu de la place na musique. Ezala jamais na place. Mais ngai nayembeli yo bagrand musicien. Papa, ah, Johnny Hallyday déjà. C'est ça que j'ai. Yo déjà mona Johnny Hallyday pena tel zen alobi. Maître Gims abe auti kobeta Stade de France avant Covid. Oyokaki place ayembi na autotune? Héritier Ibula, toujours sur. Ah, sur l'autotune. L'autotune. Mais par rapport à l'autotune, nga nakolobela oyo moko. Omoni artiste lelo Daishikan avant kufa, DJ Arafat. Bato ebele la Chine oyo bandaki kosoutenir DJ Arafat. Ntango DJ Arafat aosala bagene ya bamoto, il y avait des gens oyo bapekisaki, mayokaki te. Mais aujourd'hui, c'est de pair avec notre artiste. Parce que biloko aza kosala oyo, il se voit que non, aza l'auteur, aleki baartiste congolais nyonso. Parce que na bato baentouraka ye wana, bamona lokola l'artiste ye aza nyonso au niveau, aleki bato tout. Omoni te Ferre abi concert le 23, bauta kobeta ndule na bango awa, mais bango mpe babi te, le 23 biso mpe tokoya. Bazonga mpe. Bazonga mpe kaka le 23. Sikoyo le 23, l'artiste était sûr na autotune na ye, parce que biloko amesana nango, parce que alingaki ayela biso eloko mo biso to accepte yango, parce que ye aza prétentieux, abangisaka bato. Kotanga aleki abi da autotune, abi omoni mitema bato ebeti pupupu. Autotune so eloko nini? Eloko nini? Bapose baquestion. Landaka bien, je suis ici pour donner cours. Abi azopesa et puis ayakoloba ke baenregistre l'artiste. Eza enregistré. Émission ezalaka toujours enregistré. Nalandi émission ne moko asala eleka déjà mikolo, alobi ka même langage po enregistré et puis na même plateau, oui. N'oubliez que bato bakobosana ye mokili. Ekoma mokie, voilà. Grâce à l'internet. Donc avant de venir à la télé. Proximité ekoma na baseconde. Il faut vérifier. L'artiste alingaka kovérifier te, mais azoyela biso orgueil moko. Mpo na nini aosala eloko moko mpona kobangisa? Mais so nga na oloba na minute oyo, nalobaka merci, parce que Ferre Gola acomprendre ye makambo ndenge elekaka et place oyo bato bando bakeno Ferre ezonga nsima, mais Ferre abi rien mpona tya motu. Biso tu tomoni awa ti après concert Ferre Gola na Orange, il y avait bafille mosusu basala bémission, bafemme sans wifi na poto, baofinga Range ya Ferre mpona koloba ke Range oyo bazwi yango na Sendwe. Mais Range wana, so tozwi yango, tokende yango na Sendwe wana, Range moko te ekokani na yango. Oh, je suis sûr certain que baréalisateur mosusu baillustre biso image ya Djeko wana nde. Parce que Ferre Gola alobi bien, ezaka ye na ka soko ka wana so tozenga eza kale te, eza kale te, mais boluka. Eza mpe Kalev te. Eza mpe Kalev mpe te. Ferre alobi bongo. Na bino nyonso bolanda biso, il y a également, nous vivons une situation tellement terrible na niveau ya mboka na biso. Éruption volcanique esalami na niveau ya Goma. Bandeko na biso ya Goma baza tellement bien te par rapport na ya situation. Tomonaki dimanche le padre, il avait fait un petit message par rapport à ba habitat nyonso tout ya Goma à travers la chanson ayembaka Est, kimia na Est. Je commence par Fiston Frappe. En tant qu'un artiste, l'artiste également doit passer des messages de solidarité dans ce sens-là, parce que artiste aza déjà leader d'opinion. So bayoki esaka bien, bape bato bayokaka musique ya le padre, ya Ferre Gola. À travers événement eza na Goma, na message ya le padre par rapport à concert, je peux dire quoi? C'est un patriote, c'est tout à fait normal Ferre asala yango. Et puis Ferre aza proche na population, aza proche na baamour ya bonne musique, bagaulois na ye. Événement wana ekoki koleka bongo te sans que Ferre asala mo eloko moko mpona bango. Donc yango moni sur scène déjà alobaki sur yango: bandeko na biso bakufi, bagaulois bakufi, bagladiateur mpe bakufi, bonne musique, bacongolais en général bakufi. C'est tout à fait normal le padre asalama. Pourquoi? Parce que le seul mpe unique oyo lelo toza na ye ayembelaka bato banzembo ya paix, ya kimia, nzembo ya soulagement, eza banzembo ya Il faut préciser, ayemba banzembo ya paix, mais esala succès lokola banzembo ya bolingo. Yango na yebi te, banzembo ya kimia, c'est-à-dire banzembo moko boye oyo moto ovandi, so oza na problème, oza soulagé, oyoki yango, même okufelaki mwana, okufelaki ndeko, okufeli papa, ozwa mwa message na kati. C'est tout à fait normal asala yango. Et na part na biso, personnellement, naoprésente so bacondoléance na bafamille nyonso babungisi bandeko. On est de cœur avec eux. En tout cas toza ensemble. Message pene euti directement par le padre, abi toyebisa bino aza na bino ensemble. Soki makambo mama ekomi kimia, aza na projet ya kobetela bino mwa concert moko, mpe mwa concert moko kuna ya kimia, parce que yamba banzembo ya bien, bato bana besoin yoka miziki na ye kuna. Rappelons qu'il était le premier à chanter. Aza moto ya liboso ayembelaki. Ntango ebandaki, tobandaka kaka bato ya liboso. Soki osala eloko, biso tobanda, ekomaka biso ndenge toyeba makambo ya banini ya coronavirus. Yango nde biso ya problème na pandémie. To banzembo na anglais, bato baanalyse, tosuka nango wapi? Croix Rouge. Bato baanalyse batiaka mal à l'aise. Tobeti nini awa, nini awa, nini homme acoustique, kaka bango baya, bato baanalyse, kaka bango bayaka. Donc en fait basala eloko moko boye, basala presa koloba nde kila kalobi, bawelela koloba, mais bayebaka te ke mokili ekoma moke. Après to bazongaka, eyebi ke togafaki, mais toko bazonga, bachange langage, bakosala yango te pami tokweda na mbeba. Donc toza ensemble na bino. En tout cas c'est tout à fait normal, Ferre afalaka esala eloko wana asalaki na Est mpona kocompatir na bandeko na biso oyo bazwi balikama monene ekweli bango na bavolcan, et puis bamassacre eza kote kuna ya ndenge osakana te. Donc Voilà, Killer Kilesi. Non, on n'est pas arrivé à la fin. C'était juste. Ok, bon, je crois bien qu'après ça, je vais donner les dernières minutes dans mon sur toi, puis ça résumé par rapport à l'actualité. Bon, moi, tout ce que je peux dire, parce que mon Goma wana est très compliqué. Pour Goma wana, en dehors, il y a Masasi, volcan mpe perturbera bango, à défaut mpe so landini bien. Phénomène mo naturel. Eza naturel en fait, mais nga miselo nano na motu, à défaut mpo mwana butu moto alingi alala, bapunaise eyali. Et puis en dehors de ça, omona il y a des moustiques qui viennent piquer, so balobi il y a des souris, c'est-à-dire mosusu mpo mona lion mo par outa place moko bakoti mpe boye. Donc bandeko mpena baka victime makambo ebele. Moi j'ai dit Goma de mon cœur, mais nakos'adresse mpe na bato bas'occupaka na biso, parce que bango, pour nous, il faut bayeba que bien-être ya peuple congolais eza cadeau te, c'est un droit. Certes, nous avons des devoirs, mais badroit na biso, il faut quand même basubvenir nango, parce que soki tozongisi bango comme étant des parents, biso tomisia lokwa famille, biso tomitie bana, et ces personnes qui nous dirigent, nous disons que ce sont des parents, ebele bakota lola te. Pour la Bible, comment mpena que tout parent qui ne subvient pas aux besoins de ses enfants est plus qu'un païen. Baza bato lokwa biso, bana makila lokwa biso. Au biso tovanda na kina, ata mosu omona aucune émission, ntango aucune marche, aucune émission peut-être concernant bandeko na biso ya kote kuna. Mais pendant que biso toza ntango mosusu na ambiance, certes kuna mpe côté mosusu ambiance ekozala, mais une autre partie, il y a des gens qui souffrent. Donc. Mais bakonzi ya mboka et toutes ces personnes qui dirigent, en tout cas les autorités en général, doivent vraiment regarder les choses du bon côté et puis koveiller, parce que bandeko bakozalaka pembeni na te, parce qu'aujourd'hui eza volcan, mais hier, on a hier, je dirais dans les jours à venir et les jours passés plutôt, ce que je suis en train de dire, dans les jours passés, il y a eu un événement. Bandeko baka na ndako pembeni na aéroport, crash esalema na eu de mort. Mais crash wana esalemaka 11 ans avant, mais 11 ans après esalemi lisusu. Mais toutes ces personnes qui sont à la tête, oyo bato bakogérer, bakodiriger biso, en tout cas il faut barevoir. Voilà, il faut barevoir. Qui va permettre biso to toi la partie eza sensible. Oui, très très important. Il faut réfléchir avant de parler. Voilà, donc qui nous regarde, eza badroit na biso to badevant même badroit na biso. Ça fait mal que tout le jour toperdaka baêtre na biso aussi longtemps. Hymne national na biso elobaka faut topeupler sol po to assurer sa grandeur. Sa grandeur. Ah, alors mpona koassurer grandeur na sécurité ya mboka, il faut qu'il y ait des personnes kuna bakokufa koto bapublicité ya DV loterie, bandeko bakobima kote kuna, bandeko mosusu balendi bakokatisa po ezaka ata mosusu mpasi ya volcan Goma te. Mais les gens sont affamés, c'est-à-dire lipe ecompliquaka peuple congolais. Bandeko mosusu baka na Ngola, so ebisi azonga, ozonga te, azonga pete mpo kuna mpe azwa te, ma ozonga te mpo ayebi ke lipa mpe acompliqué. Voilà, c'est vraiment très profond. Braza. Donc c'est compliqué, il faut revoir eloko. C'est grand pays qui a regorgé un grand combat du siècle. Mboka oyo eya na makambo ebele, mboka oyo esalaka lelo les Ivoiriens baapprendre encore sur nous par rapport à la musique, makambo ya théâtre. Mboka oyo toaka toujours bapropulseur ya makambo, topropulsaka kaka, mais après totikalaka bato ya suka. Très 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 mal. Ça fait très mal. Alors mal. Ils doivent revoir les choses du bon côté. Ok, Gouv le Gaulois. Pardon, Tariq, eloko moko elenga mike bokima na s'inspirer na Killer. Ah ben oui, hein, parce que sensible. Très sensible. Voilà. En tout cas, ba cameraman na bolimbisa biso. En tout cas, eza grand plateau, bo comprendre biso. Eloko moko Killer, c'est très important. Lelo naye kosala mwa analyse moke par rapport ya makambo eleka ba Est. Tu sais que Ferre Gola, napesa ye kombo ya Okapi de la musique. Okapi azalaka moko et j'ai remarqué que bamboka na biso nyonso eza attaqué par rapport à richesse oyo toza nango. Et musicalement aussi. Toza attaqué. Toza attaqué. Ferre Gola aza attaqué parce qu'il est Okapi po azo représenter lelo Afrique, Congo na sur le plan musique. Bato ebele basinspira na ye, bato ebele bazwi epa na ye. Donc c'est un peu ça naloba yango. En tout cas, tolinga Congo, tolinga babien nyonso eza na Congo, tosoutenir mboka na biso, tosoutenir bato baodefendre mboka, eza malamu mingi. Voilà, merci beaucoup, Gouv le Gaulois. Nga, en tout cas, bango elekana na Congo, na Est, baza bato lokola biso, baa bandeko ya biso. Eza te mpo toza na Kinshasa, to omela to baofilme biso boye, mais bango baza na baproblème eza sérieux. Rébellion eza kaka kuna, bamassacre eza kaka kuna, bamillion de mort ezalaka na parti wana. Volcan awuti kosala makambo nango kaka kuna, baokima mpe kaka na mboka oyo. Déjà ngai na toyebi ke mwa mame mame yali, mais baokima kuna mpo na nini? Baa na place ya kokima te. Badirigeant mboka na biso ekoma na mboka, soki olobi omona anere ya yo oluka o yo, tokoma mwa réservé na makambo. Non, c'était juste par rapport à un message, par rapport à Tandis que toza bato tobotami na mboka oyo, tokomona souffrance ya mboka. Le seul pays na monde badefaka lipa eza Congo. Congolais waka na Kinshasa koma koenvier Brazzaville, tokoenvier yango na nini? Mais lelo tokoma koenvier yango. Mboka na biso ezotraverse basituation moko très difficile. Très difficile. Bato bakosa, bato batalaka biso mpo tokɔtaka na monde ya politike te. Ozoti tokɔta na monde ya politike. Yo bakanga yo, pardon. Yoka, non, yana babilo mosusu ya tellement véridique. Kuna tozanga yo. Tona mboka moko bofandi. Bino bakili. Yoka ngai, makambo toza sensible, s'il te plaît. Tona mboka moko tofandi, boyoka babi mutu moko ayibi bamillion, atongi bandako, abongisi famille na ye, bakangi ye mpe na mboka libanda na bamillion. Voilà. Tika na sisa kuna sisi te. Oposaka question ya Ferre. Mais lobaka mama. Mais yo okatanga te na oloba, bato tu basexprime normal, tikanga. On n'a pas plus de bacaméra na biso ya biso, bachaîne ya wabi ya ngonga te. Toza na partie ta sensible, tika toloba. Yoko banga te ngonga, batala biso mpe yaka ngonga, toloba makambo eza très important. Yo litu beka makambo kaka papapapa te, awa ya makambo ya très important, bato bakufi, bapesa biso babilan, oyoka. Ce n'est pas une émission politique, c'est une émission. Mais non, eza politique te. Yo mona toloba, toloba ngo en fait beaucoup de la peine na motema. Toloba ngo teke Congolais, okatanga teke non, non, non. Toloba ngo en fait take toa bacongolais, basopesi bilan, bato bakufi, baba makabu te. Bien sûr. Bandako ekufi kuna, eza bandako ya ndele te, eza bandako bato batongaki na babriques, babimisaki mbongo, mais baza mpe na mbongo te. So ndako yango ekei. Totie badirigeants, tovote na 2040, tozalaki so na élection, mais ngana tofanda na mboko. Qu'est ce qui se change na mboko? Tosoloma mozo na mboko, tobima na kaka, tokoma na pont Bongolo, mona mambo yali mboka na biso. Bato bavivre na taux de jour, moto so abimi ta olia te. Mboka odefiki, bokimi mama lipa na poko, elobi na ntongo bokuta lodefe so na nko mpo na rien. Voilà. Donc soki mpe atiaki une minute mpona koyoki, mpona kozala na mawa oyo bato baza nango na Est, eza hasard te. En fait, Ferre atiaki une minute kaka ya une minute te, accompagné na nzembo: "Bandeko na biso na Est, tobosani bino te, oyo eza koleka lelo." En fait, donc Ferre alobaki mpe: "Beaucoup font des œuvres, mais peu laissent des chefs d'œuvre." Il a compris quelque chose oyo il faut ye asala. Nzembo ya Ferre wana etouche zone tout oyo eza na risque na mboka na biso. Tokozala na guerre na mboka na biso, nzembo na biso batiango, bato bakolela na nzembo wana. Nzembo na so lelo nde volcan esali biloko nango wana esalaki wana, bato bako nzembo ekoaccompagne bato baa na risque ekota volcan. Donc Ferre Gola to tobengaki patrimoine ya mboka oyo, capot de la musique africaine, autorité morale ya musique oyo. Donc alongwa ya bakino, akoma ya toute une étendue ya RDC. Donc bato babengaka biso, banga na babeni na Butembo, bana ba Des Congolais lokola biso tout tofandi. Alors soki omoni déjà Ferre Gola asalaki pa wana ya kokanisa bango, c'est pas pour rien, parce que noko oyebi, ça fait plus ou moins toute une décennie. Une décade également. Donc déjà tolobelaka kaka bandeko na biso bazalaka na ngambo wana. Nayebi te baautorité ya mboka oyo, baautorité politique ya nde tobengaka bango baacteur politique wana, soki bazalaka vraiment, olobi nango ata killer, soki bazalaka vraiment na sens bomoto wana, mpo batalaka vraiment baka oyo elekaka na ngambo wana. Parce que nalandaki une fois Mark Aouz asalaki émission na Fiston Frappe, alobi voir Goma ezala détruit bongo, eza lokola Miami moko boye na États-Unis eza kokufa. Ozomona mposo deja otali Goma bongo na bapalmier nango wana, aza na mwa design na ye moko boye apesa. Sikoyo ozotala ville kitoko monene lokola Goma ekufa kaka boye, elobi na ata kuve ezokufa kaka na volcan te, bamassacre, bamillions de morts, tout ça, tout ça. Alors lelo tozoloba etant que bapatriote congolais que nous sommes, tolobaka ke bino J'ai fan, soutien monde en tout cas bakolanda nga. En tout cas, par rapport ya makambo ya Est, nga nakolobaka naka na kanda makasi. Oyebi kanda naka nango ya banini? Omoni Goma wana, soki ozwi na babeni, eza baplace oyo lelo tokokendaka na biso bapoto te, tokoluka balare bakoto kuna, parce que na bandeko bautaka kuna, bayaka so baobetoli soki so oza na Goma to Beni, oluka lare normal, parce que bacope ezali bacope bien ya bacope mo mpe outi Goma mpe bopeye car. Ekoramene mpe. Je te dis la vérité, nabia yebisanga, madesu oyo toliaka euta Goma te. Sikoyo sakoma madesu na Goma ya na 200 francs, mais so oye aya na 2500 francs, tala 3000, voilà. Talaki motema mabe. Pomme de terre oyo toliaka, bazwi mipiku nango 5 5, baoteka yango 3000, ya minene 3000, eutaka wapi? Goma. Siko talaki motema mabe oyo toza nango. Mais siko ntango bandeko wana lelo baya kokufa, yo kasi biso tokobeta maboko, tokobeta maboko. Les dédicaces également. Voilà, tokobeta maboko te vraiment. Yango nyonso oyo esenga ya koloba, bandeko bauti koloba. Baévoke bata, tozo compatir na bango ensemble. En tout cas, toza de cœur na bandeko na biso baa na Goma. Et surtout, faut tosouligne, toyeba ke bandeko baa na Est basoutenir l'artiste Ferre Gola makasi. Bien sûr. En tout cas, wana tokosana yango te. Yango moni ke le Padre atindanga asala mpe na geste ya nzembo wana, eza chanson patriotique. Asala yango pas pour rien, parce que yebi ke baressortissant, bato mpe babetelaki maboko mingi mpe bazalaka kuna, mais eza œuvre ya mboka. Là directement, je dis merci na bandeko nyonso bazwaki temps vraiment ya kolanda biso. Mama Rosette la Fleur Bambou, pourquoi pas à Drisha Motomètre Bebazi Beba Tia Foin, omona yango Arthur Rugen son père homme vrai, Luda Christofila l'aspect des États-Unis, pourquoi pas Lucas Chiquito, balobi motema ya Ariana la Chocolino la douce, Jofis Nzungu ya Mene, motema Rit la cadette Nzungu ya Mene. En tout cas, na bandeko nyonso oyo balandi nga, mokonzi ya mboka, le tout puissant champion Wadol, mama Mave Shungu. Oh, yo champion wadoli bongo na ye. Ya Willy. Ya Willy Monet. Voilà, merci Jean-Paul beaucoup. Binda Master Shérif Kachiko mbote na bino bandeko tout balandi biso. Voilà, Arthur Pululu. Ouais, donc merci d'abord na bandeko to partager bango, to partager na bango plateau moko. Merci na pesi ba cameraman mbote. Merci na ba cameraman na biso baza na. Mayemba Mido. Donc merci na chancelier Mido. Joe ya Musée na moni yo, Dieu merci, merci na bino. Queen Angie. Voilà ba stagiaire. Donc merci. Non mais ça grand boulot. Ouais, nazoyet. Killer nazoyet. Te nalobi wana ba stagiaire na sens na mingi. On est ensemble. Logo ba tchaka si na Trésor beaucoup. Ya raboi donc na pesi Sarah tola atiki pardon na défaut babaki osala 5 ans abetika 11 jours libanda pona biso bino ke plaignant alaki te. Système yango ezaka ba niatio samedi dimanche olali lundi babimi so 4 heures mira pembe nzoka bebe te Sarah tola bwaki yango na système ya justice tosamba bobenga soko papa ba Kardashian Keteline tobetani confrontation dikobia ya te le professeur Tournesol poids. Oh pesi yo mbote mingi Sarah tola moto atiki basi na défaut bato tu banda koloba baloba ti ye wana libanda yebisa bino aza na 200 jours te ni moyima ni bakonga aobima. Abimi avec les salutations. Ye wana bimi napesi mbote mingi na Yannick Kayenga. Oli soliste. Ate mais vraiment te bokata mukata. Yannick Kayenga na monnaie visible. L'homme extraordinaire. Eh, extraordinaire. Napesi à la précision de la montre suisse Yannick Kayenga. Nayebi so aza mesiki Papi Choma Tembele beau garçon boulevard. Napesi yo mbote namoni Tyson Kivila Andere ya Hollande ya tai. Nde wa Tyson napesi mbote. Napesi maître Dadi Yakuza grande puissance. Ebale. Pese nanga Panthère na Chico se bambote. Namoni Cynthia la mignonne. Kende mwa rapide. Eh, liste eleki molayi. Patoche na Fidèle. Eh, Patoche management. Manager na nga je confirme avec Fox. Ndazo gérer image na nga na ndenge mikili. On continue. Namoni boss Kuvuma Mwili motema mama Florence Elubaki Genève. Obi azaka na nani? Na Elimi Makabi Scofield Yaya Kazul. Yaya Kati. Ndaleki ya Gazul. Vrai Yaya Kati ezaka Aimé Makabi Scofield. Oboyi opemi. Namoni Joël Mouya. Azaka na nani? Joël Mouya, Joël Mouya. Rossignol. Le mannequin. Mannequin de Lyon. On va na Alain Kembela. Na Alain Kembela. Garçon de disque. Papa na Mouya azoluka mbongo. Kate bouteille ya champagne. Trop cher. Napesi ye mbote. Napesi Movi Sebadol Baleula de Suisse Noire. Motema ya mama Esther Fondation Lilac. Namoni Emile Saloum. Namoni Papi Sapo, chef de ville. Abetaki mobimba ya yo tiamba moto 2022 mise en circulation 2021. Voilà, merci beaucoup. Eh, non, non. Sasa bosombe boss ya Paris. So na bwaki ete mabe. Sukaka ta wana oboki 50 personnes. Oyo kata oyo kote kangi Eize. Eize Nyanga. Abidi Eize Nyanga namoni Junior Kosi. Namoni Trésor Bokunzo Nikamba. Mushinda. Voilà. Fret maritime, fret aérienne. Voilà. Solingo tinda biloko na Chine et ya Angola ya Ego, Kinshasa. pardon. Agence ajalaka na Osho à toi. Voilà. Kila Merci beaucoup Tariq. En émission était si la tête. Pourquoi ça kama banga ko sala ngo ko sala ko biso bien. Là je pense à Aimé Maccabi Scofield. C'est-à-dire ye pena suka pena ya kati donc aza plus que kati donc 4 minutes na ninga osala te Aimé Maccabi Scofield. Et puis je pense à Coco Mamweni, Coco Mamweni, 5 étoiles en tout cas motema Florence Lubaki donc Coco Mamweni 5 étoiles. Il est à côté de papier kofoko et ça. Papier kofo. Papier Papier kofo en Ya papier kofo, olia yo ya papier kofo. Tomona ka ria. Et puis Ata Western. Voilà, donc ça dit la plus suspecte. La Te, plus discrète. il a excusé. Nena lo baga loko mo loko kufa lobi. Pour na papier kofo. Akota Papier kofo o Hollanda biso vraiment En direct direct plateau d'Istanbul. spécial. Voilà. Donc na kolio kosala tcha ba short bien tcha ka ba Lacoste ekokana. Kabola ba couleur. Tolata ngo na plateau spécial ekosala bien. Ouais. Papier kofo en direct d'Istanbul ya zara mingi mingi na mbayo. Tika killer asala. Mabanga na. Ah mitema mabe nga bwaka Pamela epengo awa na tiki baboyi. Obwaki. Obwaki. Bona jima leba. Killer on continue. La plus suspecte d'Atichou. Voilà, En tout cas, merci d'Atichou. pour tout. Et puis Jean-Paul Binda Mastaki, plus rapide que le vent, plus fort que toutes les vagues des océans, toujours plus beau Jean-Paul Binda. Janice Tachunga pour tout beaucoup de temps plein. J'ai dit merci comme ça, la top modèle, la plus sexy, la plus belle de sa ville. Et Westerega, merci à toi. Fabrice Emmanuel Kalonji, je pense aussi. Et puis Yves Massamba, parce qu'il faut mettre les solos na. Et les grands rappeurs na kati ya Angleterre, on a Smokey, les grands rappeurs na kati à Londres. Mais pour la clôture, ça n'a pas libanga te. Ça n'a pas libanga te. Maman dit pardon, eza libanga te. Mais non, bango mpona batutu. Soki babengaka motu, babengaka baautorité na biso na bakombo baka nango, batitre honorifique wana, c'est parce que bapopulation ezali. So population eza te, je ne pense pas que babengaka bakombo na bango. Alors tout Congolais, mpona intérêt na sûreté na sécurité ya mboka na biso, so tokoti oyi nde tosurveille bamomi na biso na baboîte, obike so Congolais tout akomo surveille RDC ndenge wana, mais rebelle akota te. Nga so nasenga basurveille mpe Ferre bongo. C'est-à-dire, on parle de tout le monde, c'est-à-dire soki mpena okomo surveille, c'est-à-dire na barichesse ya mboka na biso na Congo, tokomo surveille nde tosurveille bamomi na basi na biso na baboîte. So bona boîte na chéri nobike ata obaye, me soki esuba yo na nsima ne kaka. Donc soki okomosala yango bongo, je comprends que RDC na biso ezala bien, quoi. Et puis je dis merci comme ça à mon gros bébé esubi no. Voilà, Christophe Rap. Eza droit na papa. La révolution. Oyo atayaki atari. Osisaki ti. Te, nasisaki me tali. Liste elekaki molai. Baolemba tuka baokata émission. Christophe Rap, on continue, on Merci beaucoup, mwana suka aliaka mingi. C'est pas Bino bokati mabanga nanga lise ekoki. Ok. Donc merci na bandeko nyonso balandaki Mama la biso. Mita. Un grand merci, un grand merci, un grand merci na au capi de la musique, Ferre Gola, le roi de la tribu de Congo, l'homme des cinq ministères, ya Charles Cameron de la musique africaine, otala biso, faut topesaki mbote. Jésus de Nuance, Jésus de Nuance. Bon, ata mama koko. Aleki bango nyonso na koyeba. Ngai nde nazangi ngai. Ah, DG Blaise Polo. Donc de bureau mobimba, DG Blaise Polo. DG bambota to mosala Ya kitoko. Pichu Botoko Ibu Noir. Orsini Lumene, Oh, eh. les visionnaires, les banquiers, merci. Na boulot ndenge esalama, vie nange dom Nzambe l'intouchable, Doudou Kamalando noble, pire vieux petit na ye, Doudou Kamalando na bosani te. Maman Lanita la Gabonaise, un grand merci na yo maman. Kovo Mambweni 5 étoiles, Mobala Florence Lubaki, couple social, bah merci à tous les boss, les voix Ndoualara Moko. Aimé Maccabi Scofield, la sagesse dans les sangs, Yaya Kati, pire Faiseur vieux des petit na rois. ye. Blanchard et tous, garçons propres depuis des États-Unis d'Amérique. Un grand merci. Jean-Paul Binda Mastaki, Mastaki. na kati ya Norvège. Un grand merci na soutien na Venanga Roger Daiman Pouya. Monatie botalelanga Kongo Température ya mama Rosette la fleur na dambu. Kongo Température eye na mopepe ya sika, yaya tobina ye Kongo te eye na mopepe ya sika, pepe ya sika, yaya tobina ye Kongo te.